Voilà. La première bino, les autres ça la live. Et puis, toko parler sur histoire ya ba fille oyo. Bazo kende kote kamanzaka na Uganda. Histoire wane uti wapi bande konangai. Bonsoir, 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 bonsoir Facebook, bonsoir TikTok, bonsoir YouTube. Votre coach Saratola. Na prometa bino, tozongeli ba histoire vraie. Alors je m'excuse premièrement parce que na moi retard. Normalement, il fallait tout bandato démarrer déjà à 20h juste. À sali retard, il y a 45 minutes. Veuillez m'excuser, mes vrais, mes fans, mes loulous, je vous adore. Alors, likez-moi. Ndem général Mako Salobara. Likez la vidéo s'il vous plaît. Partagez cette émission. Bande konanga ya Facebook. Bande konanga ya TikTok. Bande konanga ya YouTube. Toza censé à partager vidéo oyo parce que c'est de trop pour na biso bana basi. Bale ki na biso ba ya na biso ba mama na biso na ebite tozo kende wapi nazo belela matin midi soir awa. Business pe ezali, commerce ezali, bote kata bolingi te bolingi kambongo a facilité. Bande ko na biso 4 o bozo mona wana bakoma na bango kokendo sala porte-à-porte na Uganda. Ngana ebisaka bino na mama Judith Kalanga porte-à-porte ezaka na Dubai te porte-à-porte esala na Kinshasa, porte-à-porte esala na ba province. Alors bande ko na biso abasi bake ko sala porte-à-porte na Uganda. Chose grave o totikala koyeba te banda to botama. Merci beaucoup bato boluli coiffure nanga. Coiffure et coiffure na perruque ya mama Dina. Alors, bonsoir na bande konyans tout na ebite so ina kokotanga ba commentaire na bino so na kokate na oleka mbala moko na histoire. Parmi bande ko o bakenda ki porte-à-porte na Safi bonsoir ma chérie. Parmi bande ko o bakenda ki porte-à-porte na Uganda, moko na bango nde ayeli biso histoire. Et peza histoire boko yoka ye baza ba fille ya Bunia. Ba fille ya Bunia bazo yenda ko sala porte-à-porte na Uganda. Alors bazo influencer pe ba fille mususu ya Kinshasa awa boko landeza msomo toza pendant 1h30 nde bomonanga awa. Alors la famille na olinga penza to landa histoire na boke binyons tout bandeko o bola nanga na TikTok bo tielanga ta ba cœur et ça langa bien et ko encourager nga bo bakiselanga ba j'aime na YouTube na Facebook pe bandeko bo bakiselanga ba j'aime et ko encourager nga vraiment que bandeko nanga ba comprendre que Sarah ça ela bango musala moko ya malamu bo encourager nga alors et ko encourager nga lisusu de plus. Donc voilà. Allez, Tobanda, ba cœur, le cœur, la famille, le cœur, je veux voir le cœur. Elena Moseka, bonsoir. Naomi Massoudi, bonsoir. Bonsoir, na bande konyos, tout Cornélie Bikouli, na TikTok, bonsoir. Mettez-moi le cœur, s'il vous plaît. Et puis, Tolanda, histoire, vraiment, na boké bignonso. Merci à tout le monde, merci na ba sponsor nanga, Madjabou Gospel, Azir, J-Magique Adassa, merci na huile molato na savon molato pour na ba vergeture. Donc Dieu fait grâce bon mona ki ba vergeture nanga eza esuste et kotina nzoto. Donc Dieu fait grâce à savon huile molato éliminer ba nduta nyonso. En tout cas merci beaucoup. Et puis merci Pena Tata pour Fapekato, ma grande sœur chérie, je t'aime tellement trop. Merci à ma coiffeuse d'Angaï, Nazarana nièce coiffure, et puis Nazarana maman Dina. Alors, Perik o sobo sepel nango, maman Dina, mutaote kango, et puis ye muta coiffenga. Donc, abenga ingara, moi nangayaka, yana nangengi soit na live à po quoi lelo. Voilà, la coiffure de maman Dina. Merci beaucoup maman Dina. Voilà, merci à tout le monde. Tolanda sikoyo, histoire yanabiso et bandi. Dala Onema, bonsoir. Je te vois sur Facebook. Tu es ici? T'as pas voulu rester là-bas ou quoi? Si on a bête histoire, boti nga ba demande, nga sara ba demande à romatisa batu kitisa batute. S'il y a un problème,
eza na urgence moko to message moko na ngina annoncer na communauté na sala effort ya ko sala live même na TikTok pour na TikTok pe mokili eza kuna makasi bato baza ba complexer tellement trop na bato bazo laksa bango vie moko boye na réseaux sociaux mais en réalité vrai patron vrai patron abatamar. Voilà, on avance. Tolanda voice bandeko boyo kate bosala nga signe ke mama Sarah to oyo côté bandeko na biso Facebook ceux qui bozo mona image na ngeza bien te il est temps de signaler nga pour que na tchela bino ka photo et puis to avancer so boyo mona nga bien c'est bon c'est bon mona nga bien te na ko tchela bino photo. Je suis partout. Ah, merci beaucoup Dalia Onyema. On avance. Tolanda histoire. Bah like s'il vous plaît. Quand on parle de choses importantes, on a besoin de vos likes. On a besoin de vous, on a besoin de vos partages. Parce que histoire oyo, peut-être ndekonomo wazana bunya. Peut-être ndekonomo ba contacter ke na Lubumbashi. Peut-être cousine nomo ba contacter ke depuis Kinshasa, akende Uganda. Porte-à-porte ebandi na Uganda la famille. Nazo beta c'était tolanda histoire. Toyoka hein. Babenga histoire babenga na tongo na ki tellement cassé que na lali menazako obligé à olamuka pona zo histoire au tolanda. On peut toutefois parler. Zela. Bozana bandela hein. Hey, basi ya mabala ba oki osala porte-à-porte na Uganda, c'est très grave. Voilà. Bien réveillé. Ouais, mais allongé quand même sur le lit. Ok. On peut toutefois parler. Ouais. C'est pour cela que j'ai décroché. Ok. Nazaki fatigué. En fait, l'histoire d'hier m'a vraiment trop touchée par rapport à mon histoire qui s'est passée récemment, il n'y a même pas un mois. Ok. En fait, Nakati nan. Boyoki histoire oyo ya yazo beta. Et ça lit pas même un mois. Nazo martelé parce que nan a besoin to landango très bien. Azo beta histoire na et ça lit pas même un mois. Azwa ki inspiration ya kobete langa histoire parce que a ute kolanda histoire oto beta ya mwana o azwa ki cancer na nzela mai bakenda porta poti na nzela mai. Alors to lande pe na boke bien c'est ça histoire o ça lit pas même un mois. To landa vraiment bien. Ba question sur ezali na rokata na ko répondre bokomika na ba commentaire. Naza besoin ka ya ba like na bino et sunganga et puis bo partager vidéo o eza important. Au fait, moi j'ai été à la recherche de quelque chose pour débuter une activité. Oui. Maintenant, je me suis battue. Parce que quand j'avais parlé à mon mari m'avait dit qu'il n'était pas d'accord avec cette histoire de commerce. Si à moi, je peux chercher un boulot qui peut me donner quelque chose, mais pour le commerce, il sait que je ne suis pas du domaine. Bon, vous connaissez seulement les histoires des hommes quand ils ne sont pas prêts pour donner quelque chose. Maintenant, il y a même des histoires de découragement. Oui. Je me suis arrangée. Chez nous, c'est à Goma. Maintenant, nous avons une maison. Nous avons un bâtiment en forme de galerie qu'on fait louer chaque mois. Maintenant, moi, j'avais parlé à ma maman concernant mon projet là. Ma maman m'avait dit que, Maggie, je n'aurai pas beaucoup d'argent. Je peux chercher un $500 pour toi en attendant. Ok, je dis oui. Ok, ça va, maman, vous pouvez envoyer. Ça n'a même pas fait 3 jours. Ma mère m'avait envoyé $550. Ok. Et puis, je n'avais pas montré ça à mon mari. J'attendais juste sa réaction parce qu'il me disait qu'il était en train de chercher un contrat pour moi chez Vodacom. Bonsoir Tabita. Patati patata. Donc, j'ai gardé l'argent. Non, j'ai 2 filles. Ces 2 filles-là, bon, on se fréquente, mais ces amis-là ne sont pas mariés. Tes amis là? Oui, mais tes amis là ne sont pas mariés. Ce sont des femmes caca. Ils se cherchent tellement. Ils sortent avec des gars friqués. Bon,
moi, je me pose souvent des questions. Où est-ce que ces femmes enlèvent ces gars? Parce que pour la beauté, là, elles ne sont pas belles. Mais quand elles te font quelque chose, c'est quelque chose de surprise, quoi. Maintenant, j'avais appelé ces gens, ces dames, je leur avais dit, venez d'abord chez moi, j'ai quelque chose à vous partager. J'avais dit, bon, moi je ne veux pas quelque chose de crédit et je ne veux pas quelque chose qui est de sans adresse. Je n'ai pas beaucoup d'argent, je peux avoir $1,000, c'est ce que moi j'avais dit. Okay. Je peux avoir $1,000 sur moi. Je suis en train de chercher quelque chose à faire pour subvenir à mes besoins seulement, mes besoins personnels, parce que les besoins de mes enfants, vraiment leur père s'arrange pour ça. Sauf que c'est de mon côté que j'ai quelque chose de... Raison pour laquelle je suis en train de vouloir me débrouiller pour ne pas être une charge à mon mari tous les jours. Quand mes amis ont appris ça, elles m'ont d'abord encouragée. Oh, félicitations, Maman Guy, c'est pas n'importe quelle femme qui peut arriver à garder cet argent. Parce que moi, je leur avais dit, mon mari ne sait pas ça. Et je ne veux pas que mon mari le sache. Parce que ça peut susciter quelque chose de curiosité de sa part. Vraiment, du côté secret, ces deux femmes savent garder vraiment les secrets. Mais non, elles m'ont dit, bon, quelque chose de quoi? Tu veux vendre les habits? Tu veux vendre quoi? Je leur avais dit, non, pas des habits. J'ai fait quelque chose de nourriture, hein, parce qu'actuellement, avec la crise, tout le monde peut ne pas acheter des habits, mais tout le monde peut acheter de la nourriture. Ouais. Elles m'ont dit que je le laisse le temps, que je le donne 48 heures. Elles vont revenir vers moi pour me donner quelque chose qu'ils ont réfléchi. J'aimerais bien vous expliquer un peu, Awa. Na pose na expliquer, hein, parce que batebele balinga na interpréter. Ndeko na biso a moi si oyo, aza femme mariée, aza na bana na ye, afandaka na bunya. Alors, ndenga monaki afandaka na mobali na ye, alandaka pe ba émission na nga, nde na lobaka, chaque fois, moi si il faut ça quelque chose. Moi si ako bando dépendre ka na mobali te, parce que mobali so yebika ko dépendre na ye, na mafuta ko pakola il faut ye asaka no. Abando manipuler le roi télécommande, abando saloma mnankwa yebi ke ata na sali ye ozana besoin kabelo ya shinga. Donc mobali so yebi moi si asala quelque chose na vie, moi respect mo boye ezala abando banga yebi ke na minto so na tiki au vivre. Na minto so na bebani na ye au futa pale, au kabelo, au make-up, au quoi apparaître kaka aussi la te. Au moins, et ça, là, moi, mobali, na moi, bobangi, na moi, respect. Faki wa riche, ma chérie, je te salue. Moi, respect, mon boezalaka. Vous comprenez? Si koya se décida ki, a ki o solana mobali na ye, aluke la mbongo, abanda na ye business. Mi bali ebele na lo bango met fois, ba découragera, basi so, basi ba ki o senga bango business. Et ça la découragement seulement ka po, ce qui yo komi ko se dépendre de toi-même. A ozanga moyen obando manipuler yo po luka mbongo. So yo komo sala na bureau, a ozanga moyen obando manipuler yo po ebi ke yo luka no mbongo. Donc e banda ko senga kaka ke yo dépendaka na ye ridwa ndako. Ya te, moi c'est le loi za sou ridwa ndako te. Moi c'est le loi lukaka. Alors cette femme a kende ko consulter mobali na ye pour qu'elle puisse faire quelque chose a banda ba business. Mobali na ye akena ye na système a rumba e kaka. Alors abengi famille na ye, abengi maman na ye meki kosola na ba parents na ye, maman na ye na papa na ye. Babimisi $500 batindeli ye pour que permettre ya zo fond ya démarrage abanda kosala quelque chose. Tellement zara na master na ye pe bazara na ye na Uganda na bunya, akyo bete la master ne lisola bi na oninga na bando teka mais fond na ngeza pena mukie na akara na $500, $1000 et pas ba camarade na ba $1000. Camarade na c'est non. Nga na réfléchir pour na yo parce que $1000 eza mukie, nga na réfléchir pour na yo so ina zuba idée na kozongela yo comme ça to solo là parce que loko lingo ça la business na kozonga vers yo bongo to solo idée ni na ko pesa o conversation basuka ki wana to continuer siko awa na camarade moi si alibala alobi bien camarade ne mi balé wana azarana bango babala te
yo mwasa libala osaka benkebeleke na basi oyo babala te baopesa tolini. Point d'interrogation, on avance. 24 heures après, j'ai reçu un appel de Lynn entrée à Métisa. Et Damagi, vraiment, tu as un couple moko, tu as un couple na yo, tu as branché yo. Oui. Non. Allô. Quel argent? Des crédits, c'est comment en train de planifier projet à Goma pour qu'il me l'argent. Non, ok, donc il a ok, on va c'est là on a la tête l'autre. Si ok, attends, bah car oh toyeto intéressé on a cop moko parce que tout le monde a besoin la iso toyeto intéressé moko sans problème. Je suis là toutefois prêt. Bon, je suis en train de me... Parce que je ne connais pas beaucoup les Lingala. Ok, il n'y a pas de problème. Ah. Vraiment, on t'a encouragé, mais après... Allô? Je vous écoute, madame. Ok, après, ils m'ont dit, bon, ils m'ont encouragé, mais après réflexion, elles sont parties, mais elles ont vu que l'argent là ne suffisait pas. Maintenant, elles veulent me montrer comment est-ce que je peux faire, où est-ce que je peux partir pour trouver quelque chose genre $6,000, question d'ajouter à mon capital. Je leur avais dit, bon, $6,000. Binon de boli, eza copine, eza banque, eza ni. Epsinga, eza banque te, okozongi sango te, okozala ta iloko moko te. Eza kaka oye, okoti, soki okoti ozi ya yo $6,000 okei. Soki olingi, oki ozonga kuna ozi mosusu $6,000 okei. So nde tosala kango, eza na inconvénient te, eza na retombé te. Ata mutu moko awa na buni ya koyeba te parce que tosala kango awa te tosala kango na Uganda bozolanda na interpréter bango eza nini bo expliquer nga te bakamarade na ye babengi ye bayebisi ye non toyingi tobranche na cope moko boye oyo ozwa mbongo ebele ya mbala moko abi soki cope yango eza nango mabe te eza koboma bato te na o préféré bo brancher na bino nga bo pistonner nga na kopango. Alors, baninga ba yo pistonner ba bino kopango eza na Uganda. Oza $6,000 ya ofele eza na condition te, eza na eloko te, ba opeso ka $6,000. So po lingi prochainement ya susu. O ya isusu ozi su $6,000. Nde kopo baninga na ye bazo brancher. Bande ko bolanda mosa libala na ba camarade ya ba célibataire tala bisika ba memara batu bolanda Debo Bouchab officiel TV Makela Kumba bonsoir Angelos Karoan namoni yo bonsoir ma chérie bonsoir na bino nyos tu na YouTube namoni bino nyos Chris Mukok bonsoir ça pour expliquer yo te zora ka passeport na yo soki na ipsi bango nga passeport te nazaka kana carte d'électeur na ngai merci Elsindo tena lié eza $45 bakopesa ngo na deuxième na 3 jours mais soki oyebsinga na luka passeport naza na passeport te mpe na kokatala mbongo na nga oyo te mpo na luka passeport eza soki $150 na kokata mbongo wana te parce que eza business nakoki kozala business ya kobima te mobali nanga akoki kondima te eza kaka soki eske carte eza nazwi sakame na nga nalakisi bango carte na nga nalobi carte oyo ça façon que ndenge oza carte pesa biso bazwi carte wana bakei bango moko na mbongo na bango na DG après 3 jours bayelinga nani tena lieu nayebisi boyebi ke naza marié obananga aoki ondima na bima kaka pampamba boye te siko nasala nini moko alobi
mobana yo epike toza ba camarade. La fois passée tango zwaki matanga tosalaki matanga bana yo tosalaki des bandeko il faut na limbo la ka pardon yoka ba camarade mabe hein boyoka idende ba okota mwasi alibala bonsoir ya nanga ma passa bonsoir. Donc yeba camarade na yeba comité na niveau ya ko convaincre yeba kende kozwa $6,000 ya ofele na Uganda. A rappelé ba camarade na ye mobali nanga akolinga te na kende Uganda. Elle Sinda non merci vraiment merci beaucoup c'est gentil. Ayebisi bango abi mobali nanga olinga te na kende Uganda. Nga naza femme mariée. Moninga azopesa ye conseil alobi. Soki Ornella Bopou merci beaucoup pour le rose. Moninga zo ebisa ya lobi mobali na yo yebike yo accompagner nga na ba matanga siko ba master ba luka ba planifier le yende nini ba obimise na ndako alibala ba kende ne porte-à-porte wapi na Uganda ayebisi bango na passeport nazaka na carte de lecteur ba camarade ba ese ba bitin oko voyager na tenant lié soto zui tenant lié au kota Uganda. Aisi banga bimbongo na nga ya fond na nga o mama na nga pesi nga na kobuja ta $1 te. Bango moko ba camarade babimi ba bonne samaritaine. Bake kozwela ete na lié na mbongo na bango. Hey! Yesu Christ. Nkile komi na suka sol mbemba bonsoir. Bonsoir Fatou Dukanti. À retard. Bo partager normalement ba partage na binoteko El Sindano bo partager Ornella Bopou bo partager normalement ba partage na binote Nadège Sunda 10 partagez s'il vous plaît il faut partager bo partager live et ça très important s'il vous plaît la famille bande konanga ya YouTube partagez ce live s'il vous plaît c'est très important bande konanga bato balali bola musabango histoire eza 2 heures du temps oza art bokoyo kanande bakoma kie na makamba sala kabango na retour tolanda nzoto malili tolanda tosalaki matanga bana yo tosalaki 2 semaines bana yo oh c'est là boze voice comme le bonje mbango te boze na bongisi voice comment lo bambango mbango akufi na Uganda siko bayokani bandeko en tout cas histoire eza somo tala bayokani na mwasi alibala bakosa mobali na yeke mama ya camarade na ye Joyce akufi na Uganda mobali abatu innocent botala basi ndenge bamemaka liwa na ndaku botala basi ebelende bamemela mibali malédiction botutu na kati ya ndako alibala mobali abatu ayebi te mais baosala baprojet bakende porte-à-porte na bango na Uganda tolanda accompagner nga matanga mama nanga na ebisi bango problème eza te bakei topesani signal ya koloba tango mobala nga akoya asukoli alie tango akozala na salon azolanda television na kobipe ye mutu wana Joyce wana o azolinga akosa ke mama na ye akufi akobenga nga ke azolela mama na nga akufi nga pe na kwale yate nani mobali na nga nafanji na mobali na nga akoti asukoli alie pe na komi message na WhatsApp Joyce si tu peux appeler on est déjà au salon avec les enfants il y a pas de quoi craindre. Moi c'est Libala. La fille appelle, c'est mon mari qui avait mon téléphone. Maki Joyce a bengio. Na su téléphone anga. Oui da Joyce. Mbala moko la oki. Nini da Joyce? Oh mama nanga akufi na Uganda. Hey! Na tuni oza wapi? Oh nazane pa nanga ozana na nazanga moko mbala nga mbala moko asituki. Eto ekende kozwa atikala kuna te aya kaka wananda kuna biso totala ndenge tokosala tozimutuka tokei na epa ya Joyce wana tokomi kuna parce que na banda déjà kosinale toza nzela okata kolela te oui tokutie elle pleure vraiment ses voisines sont déjà là mama nanga tosuie tokomisi awa nanda na che pause
Na che pose. Ba papa bofungola misu bozala ka oui te. Mwasi aya kosio camarade nanga mama leki na bango akufaki na ke matanga kende. Ye camarade ya nanga akufaki na ke matanga kende. Awa ba planifier na matanga lukuta. Mwasi abimisi na mobali na ye na kati ya ndaku butu bakendo zwa camarade na matanga ya lokuta. Mama ya lokuta kufi na Uganda. Nyonso wana po bakendo landa mbongo na porta-poti. Bandeko, histoire eza somo. To partager kaka. Partager les cas. Naza besoin ba partage. Facebook bo partager, TikTok bo partager, YouTube bo partager. Ya wananda. Mobala nga lobi. Oza mbongo ya okende Uganda. Oh, naza na mbongo me ifo kaka batu bako tindikanga po famille na ngai mona nga lokola nafanda ka kotoyo sa batu te. Mobala nga lobi makike okokende naye na lobi problème ezate. Mobala nga azwi mbongo apesi biso. Amemi biso ti na frontière ya mai. Bato tokatisa na ngambo. Na chena oppose. Mibali pe bokabaka. Mibali bofungama botika kozala ba botika ko manipuler biso basi loka boyebike mwasi asalaka te adepandaka na nga. Donc yo ndoza no botanga classe ngana ototangi classe nzela moko. Nga diplômé yo diplômé. Tamsunga leka ki ona ba pourcentage. Tamsunga aza licencié. Mais likona ngo linga na sala te. Pona nini ba papa, maboko makaku, pona nini mwasi abia sala business, nyonso eza mobali na ye. So mobali na ye fungola ki maboko, ba parane kutu ba comprendre que oui moi na biso face à la business. Bazui $500 ba pesi ye lokwa ba parent. Yo mobali, soko mibali ya lelo bo soutenaka ba vision basi. Soki te basi ba bando boya bino. Moi si oti bakomi komeme porta-poti justement ka po mobali na ye aboya ki ko accompagner vision na ya pesa e fonds ya commerce. Mibale bele balinga basi basala te. So amoni moi sa komo sala ta business. Po na ya moni ke azwa moya o manipuler basi te baja ba manipulation esila. Basi alelo to koma misu ga. Tolanda. Mobala ki otika bango ti na frontière po bakati se bale. Mobali ye moko ki accompagner mwasi na ya kende porta-poti. Ye moko mobali azo kene kotika mwasi na ye akende na porta-poti. Et puis ye moko mobali mutafuteli ye na billet. Tout ça pourquoi elo moi muke mwasi asenga ki ofungola maboko sa business oboyi ba camarade ba influencer ba proposer place à facilité à gagner $6,000 ya ofele. Yango mama fongoli na enzela tolanda banyo akati sabakota Uganda mobala zonga boyoka azongi na vuni tokomi wana tokomaki na avance na Uganda tokomaki na porte tokomaki na libongo wana tokomaki na avance ya 3 heures de temps avant kano rapide ebima Uganda. Ekuta biso wana ezwa biso ezongisa biso pe na Uganda parce que bakano rapide ya Uganda ilala kaka na Uganda. Tofandi tango bala ngake bayebisinga wana ekomi sasa ekomi déjà lokola fête ya matanga eleki nango na ebisi bango po expliquer na nga kope oyo eza nini mawa bazalaki basi donc tozala bango mibale nde ba camarade nanga babakisi kozala mwasi moko ya colonel taza na renommé awa na buni oyo mama colonel mama wana na chepose donc na kati ekiri ya bato bakendaki ba femme mariée ba mibale mama colonel o mobali naza renommé kuna na bunya bazalaki na ye femme mariée na basi mibale wana mususu bazalaki ba femme mariée te mais mama colonel ayebani bunya mobimba te ka ba bijou nzoka fond ya mama colonel porta-poti $6,000 à la gratuité na Uganda tolanda awa opesa biso ba détail tolanda kaka
Eh mokili mbongo mutasala yo akota lola te. Mama wana atekaka ba bijou ya olo. Nga nakendaka kuna nakenda banda koluka alliance na ngai katani na banda koluka alliance mosusu nde nakomaki epa na ye kotomba alliance. Namoni mama wana mama mosusu pe aza na commerce moko genre de port relais na place moko babengaka ebo na ville 4. Namoni mama wana na ipsi mama tapoter, le cœur s'il vous plaît. Eh boni oza bien. Ces 3 femmes, c'est combien? 4, ces 4 femmes se sont retirées et elles m'ont laissé. Elles sont parties là-bas, elles ont commencé à parler. Est-ce que vous avez déjà parlé? Vous l'avez déjà intéressé? Est-ce que à Coco na Uganda? Tokomi tozana na port wana na Buni na ya Ituri tozana Kasenyi, place moko babengaka Kasenyi. OK. Donc tant que wana nde parmi des amis na yo wana obakisi sur 2 personnes oyo bazalaki wana ya basi susu bo community 5 bazalaki wana te bazalaki kaka na kopo na biso wana mais tokendaki na bango na kote. OK. Bango bazali basi ba précédent biso nde tango mobala nga azongi tokutani na bango wana. OK. Ekomi lisuki ya kolela te ekomi tobali deja kovela masanga lokola tokatisa ngambo. Maintenant, ces 2 femmes-là, quand elles m'ont vu, elles sont posées des questions. Est-ce que moi, si on va intéressé bien, est-ce que maintenant, elles ont été obligées d'appeler des amis là. Pour qu'elles aillent parler à côté. Maintenant, en sortant de là, mes amis là m'ont appelé. Oh, bon, ne soyez on était en train de parler concernant makambo soki tokomi kuna okowangana te okoki kosopa boule te okoya kolobaloba mingi awa na buni toyebisi bango okoloba te oza pire na biso oza bayebisinga baraison babonsaki bamama wana nga nalobi nga soki nakomi kuna soki namoni kaka na kokoka te nga na kotika na kokende na bino te. Voilà. Mais lokola nga na sia komi awa moyen nazonga na buni ya lisusu ezate tokendeka bato wana eye tozwi babato tokomi na bato sikoyo ntango nakomi na bato nazalaki na telefone mibale nazalaki na iPhone 11 Pro nazalaki mpe na Samsung S9 tokomi basi ya mabala bayibinga telefone bayibinga Samsung wana nde simu nango ezalaki na kati ezalaki na mbongo natikaki ata na 1 franc te ata kostomba ata bombo natikaki nango te mawa nzoka nzambe nde abande kolukanga vraiment tokomi wana bayibinga telefone mama wana oyo azalaka babijou ayebisi lokola eza première fois na yo ya kotoyo biloko ya boye ezangaka te kaka te bon nga na kofutela yo transport mpo koma na hotel ça va problème eza te tozwi bataxi tokomi ntina hotel yango ya malonga te tokomi kutu na centre ville te totikaki kaka na bavillage ya pene ya mai bokomi na mnofi na Uganda te tokomi na Uganda deja sikoyo me bokomi na centre ville te me bosukisuki kaka bapetit village eza peme na mai baso boye melanga natuni bango siko eloko nini tokozala awa tala na hotel toza na kati eza na wc te eza na douche te kwa ndenge nini bozoko allo hotel wana eza na nini eza na douche te eza na wc te donc eza ta kutu na ciment te eza kaka ya nani eza ya nani ya mabele ya mabele ata beton eza na kati te nga na koti wana
Nathalie nayebisi bango nini tokozwa okoki tozwa na buni ya te tala Tabita o matumboli oyo eza otela biso te kaka tozofutela zela kaka nga nayebisi bango kotoki ofanda ata na centre vie tokobanda koya kotoyo wana ekomi nalobi nga na kofanda na hotel ya boye te parce que ntango kaka toboti na kati humidité ebetinga na ebetinga vraiment bongo yo même narine commençait déjà à se boucher. Nayebisi bango nga na kofanda koto te. Moi j'ai un problème de santé, j'ai un problème de sinusite. Si je me mets ici avec mon problème et avec les cœurs s'il vous plaît, je risque trop à ma santé. Partagez. Oh, tokende kasi na hotel mosusu, tokei hotel mosusu. Même chose, mais humidité ndezalaki na kati te. Nalobi au moins ata kotoyo tofandi lokola bazaki déjà buna bango bazolinga bamesanga masanga nalangwa te tokende kuna nasala biloko na inconscience. Tobandi komela masanga nazalaka soki na meli déjà 4 nekeni yanga ekoki Yesu tomeli nakomi na 4 na bandi déjà ko ule bango papa moko aye tala papa aza lokola pigme te pigme a Congo aza propre koleka papa wana mama zelana natika motuna basi wana nyonso obokendai na bango neti 5 à part toi neti 4 bakamarade na o wana bazalaki bacélibataire siko bamama wana oyo moko atekaka babiju na oyo mosusu wana bango mpe bazalaki bacélibataire to bamaye oyo adeborele baza na baproblème na mobali na ye donc elle essaie déjà séparée de son mari. Les cœurs, mettez-moi les cœurs. L'autre là qui vend des bijoux, c'est une femme d'un colonel. Des FARDC. Ok. Ok, continue. Dans Omeri 4 neke. Tomeli, na Omeri 4 neke na bandi ko poulet bango. Natala boye papa moko aye. Donc papa wana aye aza salete moko ya koloba te. Papa piki be papa ngeteli. Parce que bango ba misana kuna ba ebi déjà to si sangoka. Langi wana ya Kiganda ba ebi yango vraiment. OK. Babandi koloba basali présentation tango komi tango ranga balobi na se présenter. Na ebi bango na ebi Kiganda te ngana koloba kaka na Swahili papa wana lobi ngana koyoka te wana déjà incompréhension ebandi entre ngana papa wana lobi loba kaka na lobi nga poko manga maki na kaka kotambola na Uganda basi wana mi 4 basi wana bakei mosusu epa na papa wana batikaki nga na veranda ya hotel esika tobanda ofanda papa wana piki make na basi wana 4 akenda mopanzi donc bakendaki mosika te bakendaka mopanzi kosolola parce que bango bayebi mama leki zela namoni directeur école abana benga ina rappelé pardon d'état bozela na expliquer bozela na expliquer bandeko bakatisi bakomi na Uganda o bakomi batikali kokoma na ville te omoni ka bapembeni so bobimi na mai quartier wana ya bazamba wana quartier reculé ezalaka wana tant babimi wana bazwi hotel ango toilette te wc te mabele esima pavement te eloko te donc mabe banda babota ya mona no ekukwa ya hotel andenge wana te ya ebisi banga bipo nini te ata tokozela makambo yango tokende ozela yango ata place mosusu bandeko mama colonel aza na kati ya portapoti bokoyoka histoire nzoka ne mama colonel yende age ya portapoti azwaka basi ya mabala azwaka basi ya bato azwaka bana batu akendaka na bango Uganda bokodécouvrir yango na suka émission
aye omona engetele pigme moko ya salite aye wana ye azomona pigme wana za trop sale azobanga ye basi wana en tout cas basi tobanga tosila so moins oyebi ke mwasi na niveau lelo so bayebisi ye ke place wana ozwa 50,000 balles mais mobala ngo wana bapota nzoto mombezo bima bankusu bimaneka bongo te basi tokomi capable penda ya tina niveau wana skotala mutu amoni piki me ya salite banda botama amona na opiki mandenge wana te bochelanga ba cœur s'il vous plaît na TikTok bo partager mission eza très important toza na bandeko partout toyebi place porte-à-porte écoute la bangote il faut que la musa cerveau bana il faut que la musa cerveau bandeko na biso eza très important alors ye mwasi wana aye komona pik me wana abendani na bakamaradi ne wana nyonso 4 ake na bango mopanzi abandi kosola na bango babandi kobeta kimuno kwa Uganda kisoki Ugande soki nini yango wana ya yebi yango te yebi ka Swahili ale ekuku ya nani ya pik me wana asimbi mwa bitete na minkoso na ye aya bandi koyebisa la fille à se présenter la fille a binga na se présenter quand na Swahili parce que na yebi Swahili la fille peut se présenter après avoir ko se présenter babandi ko melisa e masanga lobi alangwa ka na 4 neken mama kolinga ka mutamokili ayeba défaut na ayeba point faible na ote atomela ka masanga kolinga te batu bayeba kolangwa na 5 bouteilles ba bomayo mko mususu po bayebi kolangwa na 5 bouteilles ba peso 7 ba komema o place à mabe po bayebi kolangwa na 5 bouteilles jour ngo ba meliso 10 ba o gérer yo tio langwa abi tellement ya langwa ka na 4 camarades ne Joyce wana yebi Joyce wana sko ba komo somba ba eneke na sens que yazala na kwiti après ba salisa e porte à porte oh Jesus Tolanda continue na bito zana bino à 2h du temps 21h ibetiti tozo koba non kuba komi pa boste non ba komi pa boste Tolanda kaka bata ba maki exeta onion stu ba benga biso na école ya momo na ngai na sisa na bango to continue awa okisuka ki place olobaki papa wana ya pik metango aye azwi bango nyonso 4 amemi bango mopanzi azosola na bango ok basololi bamama wana baye bazongi bamama mibale na baninga na nga mibale wana bazongi esika tobando fanda bayebisi nga magi ere ekoki tokende na kopi na biso nayebisi bango kopi na bino eza wapi oh eza kaka awa bene tozwi papa wana ya pigme azalaki na mutuka na ye papa aza salete moko me okoti na mutuka na ye mutuka eza salon propre masanga eza na kati tokoti na mutuka tokei tokomi na ndako wana esika tobanda okindi tokoti eza lokola palais royal kana papa na salite ndako palais royal te yenda azomema biso yenda omema bino na mutuka wana ya propre bokei na ye na palais royal yenda tie biso na mutuka na ye wana propre amemi ndeko o tuni mungongo o na poser ba question ya mungongo na nga donc histoire yelinga lelo na 5h du matin je dormais nazaki vraiment fatigué nazaki cassé et puis nga so nazali so na la muki voir mobali kosa na voir rock ngam na poser ba question pona muto otuni eza ngam na otuni ba question nazali na sa pongi donc po bomona ke ba histoire oto ya nango eza ba vie ya batu réel eza teke na yokani na mutu mwa boye benganga okosa histoire te pona ki na kwiti ya pongi boyoka voir na obimisa mais nazaki obligé tanga isinga mama Sarah tia enregistrement zo histoire mais après la mukaki tia nyasu na oloba na kana mbetu na ko telemati na ko telematango ekoma makambo somo na telemaki toyoka bibiso esika tozokende okay tokomi wana eza lokola palais royal
baperroquet ezali banyama nyonso ezali eza lokola zo moko banyama nyonso ezali bayebisi oh kuna eza boa kuna eza nini kuna eza angana yebisi bango toye mpona banyama te tokende na objectif tokoti vraiment nazalaki 100 fois mais na musapi na nga moko ya gauche natiaki chapele parce que nga aza catholique natie chapele na musapi ntango tozokota tokuti papa moko akoli pete alati elamba ya griffe ya Fendi chemise moko eza lokola si satin mais ba satin riche wana donc eza na mafuta mingi ya Fendi ya eza griffe ya Fendi ya chocolat noir yango elito bima mikolo eza collection sika ya Fendi ebimi mikolo kaka nayebi te nga namona yango eza kaka peut-être bapirate yango kuna Kampala mais wana eza lokola eza original te ya so aza deja boss alati original alati omoni muniere oyo titi abande koza titi le père abande olata ok alati muniere ya cuir ya cuir ya propre ya noir tokoti ntango papa wana kaka amoni biso ayebi bamama mine wana 4 femmes wana ayebi bango na bakombo na bango nyonso donc bacliente na ye baza bacliente na ye vraiment ndenge namonaki bango eza lokola ta mbala moko bamala mibale te babesana bayebani naye bo ayetui bango namoni boye na mopaya Backer. Mettez les cœurs, tapoter. Papa wana tango ayeba nanga akomi asolola nanga ayebisinga awa tozalaka kaka mbongo ezali azalaki na sac moko neti omoni sac oyo ya Ostofia sac ya Ostofia wana ya munene wana ya munene donc dernière série nango afungoli direct abimisi baliasi ya $100 atie na mesa ezalaki liboso na ye mpe mulangi ya nani ya Malibu Malibu ya pembe ya whisky ya pembe Malibu azabando bela Malibu atie mbongo wana backer maximisez vos cœurs s'il vous plaît. Partagez cette live, partagez ce live s'il vous plaît. Cigare. Allô? Azako fumer cigare. Koto benga rango Marlboro. Ok. Achi ango wana azwa lokola do ata 10 alias. 10 briques ya ba $100 achi ango na mesa. Ayebisi ba mama wana babima na couloir batika nga moko to solola. Hey! Jesus! Allô? Nazo beta maboko nazo kamwa kaka mama. Mamé. Quand maman wana ba Mamé. Les cœurs. Nazo benga ngo ba mama parce que bango nyonso basi ba boti mais bazande na mibali teno sauf mas wana ya Cornel wana. Okay. Babimi batiki nga na ye. Bati kwa sangao amoni epa na nga naza na crainte mais donc naza na boka moko mais boka wana nde ezotinda nga na donc nasala nini donc je la perds dans moi mais la peur là Bandeko. ne me dit pas que je dois partir. Omoni histoire nazaki ya kolala na voix nanga munene na oyoka e na répondre na tout na ba question pona la na ba téléphone nanga nyonso tu wana po biso matière ekotaka tout moment et matière a bien
Mais tant que tu commis na ba place à ma béawa, na la muka qui veut ko changer et ko zonga normal. Tolanda. Papa ngo bolu kela biso papa ala tara moniere ya cuire na Uganda pardon. Référence est comme papa na ya moniere ya cuire. Je suis sûr que pour même na kina batu bakenda ngo. Ngala ebina na batu bele bakenda Uganda, Kampala, mais c'est pas tout le monde hein que bakenda kuna bakenda ça la porte à porte. Je ne pense pas. Eza na bateau bakenda business, eza na bateau bazo kende baza influencer ba okende kozwa l'argent facile. Au moins l'argent facile au bolukaka. Boko découvrir ngo awa na porte à porte à Uganda. Boko yeba ba retomber. Bino batu bolobara na kendaki, na kotaki me na salaki te. Mwana wana zongi na cancer ya makila. Histoire oto uti ko beta. Yepa kotaki, tokoyoka suka nango. Toza arme. Bozwa maele. Pour réussir na vie, ezaka il faut ça la sacrifice humain te. Ko tangisa makila te. Ko réussir na vie a jemukie. Et a makambo ebele te. Ezaka connaissance, ça est la temps. Parce que à Jésus qui est né, temps est à la rambongo. Ezaka connaissance, temps, formation, orientation, au limiter ma dépense. Au calculer budget na ya fin du mois. Te wana fo boya na formation, wana formation. Tozonga na histoire, na chela bino histoire, tozonga na histoire. Kokoma mutambongo. Ezala ngoje muke. Muke. Tolanda. La père là me dit que je raide pour participer à la séance, mais elle ne va pas dans moi que je peux revenir pour la deuxième fois. Ok, donc amona ozana ozobanga mais kobanga wana etinda okendete mais so okei ozonga te pour la deuxième séance. Donc eza crainte ya curiosité. Donc nazoli kaka na mona ebiloko ekoleka wana mais pour la deuxième fois na kozonga te. Voilà. Alors que pona ye soki ozwi kaka $6,000 wana. Il faut aussi la base séance et tirer $24,000 de séance na yo et souki. Yesu! Hey! Donc aujourd'hui 6,000. Il faut en comptation qu'ici à 8 fois aux ongara lisusu kuna pour objectif na yo et koka. Ngana ebisi papa wana soki eza ndenge wana ngana koki okosa yo te. Nga pona ya koto yo na kosa kite mobala nga na bunya kina nyozo ya na matanga. Donc lokola tozanga na yo na salon oyo mobala nga ebike tozande na place ya matanga. Jésus. Soki na kosi yo ke na kobanda koya koto yo poto kutana nazwa 6,000 te ko 24,000 wana na kokoka ngo te. Yesu. Bon papa wana singa problème ezate zela. Tofandi babengi ba mama wana. Problème eza bino moko boyebi soki moto azwi oyo il faut azobanda koya na barandi. C'est la katara. Soki ekoki $24,000. Donc bon ngo yande angambu boye la famille. Donc so ozwi 6,000. Bon lande explication na bien. Ba camarade na etang bakomi bakei batike na boss wana. Na pesi mbote na grand frère na ngana moni a. Mon grand frère, bonsoir. Okainga na TikTok. Nga za on ta TikTok te son bo moni nga na sali live na TikTok. C'est que makambo eza. So bo moni na koti si TikTok makambo eza parce que batu ebele na TikTok baza influencer na makambo mabe. Alors, awa batiki na boss wana babeta mbunzu na mbunzu. Boss a ABC akuti ba dollar ba chele ba brika ba dollar na mesa na whisky ya Malibu. Boss ABC abingai na kopeso $6,000 awa yango yo. Mais condition ya mbongo na nga foya ozwango. Foya ozwango ekoka 24,000. Bandeko boyoka condition. Donc nde na ye na nga lelo boye bazwi 6,000 bal bapienga. Na kei. Fona ya suko zwa 6,000. Na kei. Ifona ya ozwango 4 fois ekoka 24,000. Siko ye papa wano mitunita ganyi nini?
Oye tout va libosa pio 6000 au felo ok. Oye so aussi 6000 tie koka 24000 do 6 séances. Bande koto landa pardon koloba mi barapasi. Na ebisi bino na lamu kaki voye ko bonganga. Boyoka. Hey, pardon. De suka. Mais wana siko no pe ba ebisi o musala o sala te. Eza na 18000. Allô maman. 18000 soki 16 allô. Wana nan ba ebisi o pe musala o sala te. Te wana bazo pesa nga ba condition ona bana kozwa bongo. D'accord. No ba. Ya bango kuna turo to kindaki na bango nde bakomaki etikala kaka tour moko po bakokisa 24000 wana. Biden merci. Papa wana afandisinga wana kaka esika bato fanda abengi ba mama wana bokota oboni modinga na bino boye na ye me bino oyo tour pe kolanda nde komi ya bino asuka il faut ye abanda koya po akata condition te. Na fandi kaka ba mama wana bapesi bango vraiment eloko moko amalonga namonaki basalaki ezalaki te à part kokata bango manzaka. Boyoki. Allô? Boyoki. Olobi nini? Eloko moko namonaki na miso na ngai. Oyo basalaki. Eza nini? Oche makolo na mesa oyo mbongo ezali. Papa wana azwi nani? Kupongle. Akatio manzaka nyosto ya makolo. Yes we! Pesi pe maboko bakati manzaka ya maboko. Tango zolingi obimisa maboko na mesa bapesi yo liase, bapesi yo brique ya mbongo. Mbongo wana eza déjà $6000. Ba classe ngo 6000 hein? 10,000. Mama wana mwasi akonele azwaki. Après moninga nanga moko o Joyce wana na bado ebisa azwaki. Tango ekomi tour nanga. Papa wana ayebisinga. Olingi tosala nini? Ana ebisie na lingi na za deuxième chance. S'il vous plaît. Bon partager. Namona na ba partage. Bandeko, émission oyo eza très important que les cas d'émission nyonso na sara na vie. Parce que ba réalité tozo vivre lelo na réseaux sociaux, na TikTok, na Facebook, partout, na Instagram, partout. Bandeko ebele bazoza l'influencer facilement. Mais bazo ye baba inconvénient ya makambo bazo assumer te. Awa boyoki alobi nini? Eloko ya kuti kuna kaka comme condition bazo kataka bango manzaka. Oche makolo na mesa, papa wana zwi kupongle, pe akatio manzaka motoba sambo mwambi motoba jomi na mibale 10 na makolo 10 na maboko jomi na mibale nde 20 yo po ebino kimungo te kasi ne 20 jomi mibale ok akati 20 manzaka siko après kokata manzaka maboko na makolo ba retombe boyebi toza na bandeko ebele ba mema bango na bandako ba boss na Kinshasa awa to zo histoire ya wa kenda sokwa na piscine ka okoti na piscine mbongo mais azana cancer ya makila ya kota kikutu piscine te kapa kota ki na ndako wana bandeko basi ebele bakosa bango ka kuna ki sezate ko boma mutu te pesa ka bisou tolanda bisou tosolanda bisou na porte à porte tolanda po ekoka 24000 te aba ebisinga que naya nazwa 6000 ona kobakisa na commerce nanga papa wana alobi 6000 soki ozwi yango mbongo nanga ezalaka na condition te ata kutu soki oboya yango okosalema te eloko moko te
papa wana ye moko na munoko na ye ebisinga nakoki opesa mbongo oyo 6 000 mais soki ozwi kaka mbongo il faut banda koya tie koka 24 000 mais soki mpo ozwi yango te lokola osi oparticipe na séance na biso eza condition mosusu oyo okosala oui nga nayebisi bango papa il y a pas moyen nasala kaka baséance nyonso baninga basi basali nasala yango lelo kaka opesanga 24 000 na nga wana mwasi alipala ayebisi nga te parce que il faut omoni lokola tokati manzaka yanga posa na nga ezalaka kaka manzaka manzaka kaka nde nazalaka nango posa soki oza na posa il faut nakata napesa yo si merci okay. Elsindano merci ntango manzaka epusani mwa moke oye na kati yango mpe napesi mbongo il faut nakata manzaka ntango ekokoka 24 000 $, nde séance wana esali nini esuki nayebisi ye papa nakosa yo te lokola eza kaka kokende kozonga kaka kosimba biloko wana te lokola olobaki soki nasimbi yango te problème eza te tikanga kasi nakende problème eza te papa wana ye moko ayebisinga me namoni yo vraiment oza ata na different te kutu bayibaki yo biloko ntango banda oyo oya awo eza lokola motu moko azopesanga lokola eza lokola prophétie prophète bendi koyebisanga o namoni oza na vie molai mpe bachance na yo ezongenga sikoyo soki ozwi 24 000 oyo soki na 8 tours soki na 5 tours obakisi na chance na yo wana omoni teke okoki oyokana na Congo na bino wana ata na 3 mois oyokani pamoniere nayebisi ye papa soki eza tokosala séance nyonso lelo nazwa 24 000 na nga nakende na kosala mais soki eza wana te vraiment nga apesanga nzela nazonga alobi tik fanda baninga na biso wana babandi déjà donc elles sont surprises de voir ma réaction parce que eux savaient que je suis venue juste pour prendre l'argent et je devrais obtempérer à toutes les conditions que je devrais rencontrer là-bas. Maintenant, bayebisi maman wana nani nde baye na ye bamama mibale wana baninga na nga mibale bayebisi biso nde tosensibilizaki ye me topesaki badetail nyonso wana te nde omoni azoreagir na ndenge wana. Papa wana atelemi akoti na couloir yaye na mama moko ya paka nga nazoyebisa biloko namoni na miso na ngai eza histoire te eza miso na ngai yesu akoti papa wana atiki biso azwi sigara na ye wana akoti na lokola eza lokola corridor na ndako kaka wana aye na mama moko ya paka mama wana ya paka afandi esika papa wana bando fanda elima mama wana abandi koyebisa ngai mama wana ayebi swahili atuninga soki nalingi naloba na swahili soki nalingi naloba na kinyarwanda soki nalingi naloba na kiganda Jesus mama wana nayebisi ye au moins swahili nga naza moto agoma nayebi swahili très bien abandi koyebisa nga badetail na swahili badetail nyonso wana etombe na badetail oyo papa wana bande oyebisa nga mama wana ayebisi nga bon lokola lelo esimbi te tokoforce yo te ya biso ezalaka na condition te apart kaka backer koya tango koka 24 000 $, okati ya condition ya mibale eza kaka kokata yo manzaka lokola esimbi te tokopesa yo deuxième chance ok soki olingi ozonga bunya ozongi
ofandi aussi oyebi déjà ndako okozonga ata yo moko ata yo pe opioso toko matana 50 partage TikTok 50 partage ma famille s'il vous plaît kaka koto yo aussi oyebi déjà Facebook to partager histoire eza munene osali sensibilisation muto andimi oye na ye tokati ye manzaka bandi patience na biso mama wana atelemi papa wana azongi lisusu alobi sere merci Njivali pour la partage merci Flora Ngemba pour la partage merci Rich Esta pour la partage papa wana ebisinga soki Monica merci pour la partage okomi kuna ezalo ekoti kuna mutu esalinga pasi eza biso te ya biso ezalaka na baretombe te omoni ndenge oye awo eske na tie yo loboko te namoni chance na yo ndenge ezongenga nga je te dis ndenge okotaki na ndako na nga ndenge obimi lokola ozwi mbongo na ngai te lokuta boyoka tobimi ntango alobi kaka wana nayebisi ye ainsi soit-il que ça soit comme ça totelemi na bamama wana tobimi ntango tokomi kuna bamama damaki osali bien te ifali ozwa kaka nayebisi moninga na nga moko ya mwasi oyo Joyce oyo abanda kokosa ke mama na ye abeli mama na ye akufi plutôt ayebisi ye d'une part damaki aza na raison mobali na ye aoki ondimela ye azonga koto oyo te voilà apropose tokende kotuna soki nga nakoki kobanda kotinda moto aya kozwela nga mbongo wana omoni ndenge kaka mutu akokufa tozongi mpe epai ya papa wana tokende kotuna yesu tokomi deja libanda. Merci TikTok, on avance, sans partage. Tokomi deja libanda, papa wana ya pigme, azali deja asi afungoli ba portière ya mutuka to kota. Tozongi pe kuna. E papa eske nakoki kobanda ko ete papa wana alobi te. Toye tomati na mutuka tozongi hotel. Biso nyonso ndenge tokendaki nga moko kaka nganda zalaki na infra te. Bango wana basi bazwi ba $6,000. Merci Debo Boucha pour le partage. Merci Ken Eva, merci Njivali. Kano rapide kozala totikali kuna na libongo. Tango kano rapide ozwi biso tokei na bunya tango tokomi na kasei wana. Mobala nga ye na mutuka tie biso tokei. Okoma wana bunya tofandi. Aïda, bonsoir. Lokola kuna ezwaki te. Wana zolinga na banda activité nanga na kei na Vodacom na apesi nanga obayibaki na telefone wana. Mbongo kaka wana $500 na ebisaki ezalaki na kati kaka. Na ebisi bango fo kaka na banda activité nanga lokola bino kuna esimbi te. Problème eza te damaki lokolo ebisaki biso koza na poste ya commerce. Tolanda. Non esili te. Ebisi mobala nga bon. Je vais commencer quelque chose mobala nga lobi non. Fanda wana. Nga moko na zolinga nazoela yo musala. Tala mibali. Moi ça ke porte-à-porte kabo. Fungoli boutique et comme nazo kende boye balobi marchandise comme boye te na boye wana fanda. Na lali donc ba jour eleki vraiment la bossa na ata biloko wana te ba camarade nanga kaka to continuer kaka camaraderie na biso ba yepa nanga na ke pa na bango kuna vraiment problème ezate jour moko na bimaki pa nanga tozala na ba appartement mama moko tozala na lupango nanga ayebisi adamaki tokende na prière na biso na ebisi prière na bino eza koto na cité
nalobi bokotaka jour nini alobi tokotaka lundi na vendredi alebisi na kobanda kozwa kaka jour moko na semaine mpona kota ezalaki vendredi moko tokei na prière wana vraiment ntango tokotaki na prière wana tokoti mateya babandi koteya ekomi ntango ya baprofesi alo ntango ekomi ntango ya baprofesi mama moko azwi aye asimbi nga loboko ayebisi nga donc babande kobeta bambonda banani batrum tango mama wana azwi nga loboko donc akei ko donc elle est partie demander à ces troumères là à ces bêtistes là donc les gens de la musique d'arrêter la musique arrêter nazalaki na ye na asimbi nga loboko akomisi nga donc elle m'a mis donc elle m'a enlevé là où j'étais et on a avancé avec elle devant. Maintenant la maman là abandi déjà coupé sa prophétie na ye alobi prophétie na yo eza ya kokende gauche te pe droite te prophétie na yo ezaka moko abengi père responsable ya église wana ayebisi ye omoni mama oyo aza na bana aza pe na mobali mais namoni aza na baninga na ye bazwaki ye mama oyo asololaki na nyoka nga nazoyebisa yo biloko oyo namonaki asololaki na nyoka nafandi na nga nalobi nyoka nayebi ata kutu nyoka te nga depuis nabotami namonaka te ozoyoka te ozoyoka ntango abandi alingaki abimisa basekret wana papa responsable ya église ayebisi ye tika tokotikala na ye kaka le cœur et le partage la famille partagez bayebi bapesi nani bakomunike ya koloba ata mutu moko atikala wana te okosambelanga osala ngai na basali ya nzambi wana totikala kaka biso kaka na bazalaki basali ya nzambi biso 9 bato nyonso na mutu oyo amemaki nga kuna akei libanda abandi kozelanga totikali na basali ya nzambi mama wana alobi abandi oloba mama awa libanda eza basali ya nzambe oyo baza na miso koleka ta atango azoloba kaka nyoka nga na rebobine kasete na nga natali nayebi ata kutu nyoka te mama oyo azokosa babandi eza kobondelanga matiena opose ndenge babandaki kobondelanga bandeko toza awa bavoice esili te toza mpenza nanu toyoki te bango ntango bazongi ye papa wana oyo aporta poti ayebisi ye message asuka alobi ngai awa ndenge ozokende topesi yo seconde chance kende orefleshi oya kozwa 6 000 4 fois esala lokwa 24 000 nde contrat ya mbongo na nga soki napesi yo me ndenge oke wana okoki mpe koyela biso bafi mosusu baya kozwa mbongo omoni portapoti ndenge epanzanaka donc soki mama oyo asalaki yango alingai mpa kotisa bato mosusu na kati ya cope na marché bakendaka basalaka yango akosi ye lisusu alobi ndenge ozwi mbongo na nga te okei boye eloko ya mabe kokomela yo te mbongo na nga loko ozwi te oza mpe na contrat na nga te oza na problème na nga te siko awa aza na kati église prophétesse azotémoigne ayebisi ye kosololaki na nyoka bandeko na biso ya basi bakopo oyo bamemaka bino toke pa ministre toke pa nani eske boyebaka spiritualité ya bato wana point d'interrogation
Na signalé bino déjà lobby à partir à 19h30. Awa, toza sous na live. Bandeko basi bakende à côté kamakunza. Bo excusez nga pour na terme. Na Brazzaville. Awa, lobby lisusu. Et ba conséquence ya makambo wana eza réel ndeko peut-être yo komeli yo te nzambe na bolingo na ye. Grâce na eza likolo na yo. Boyoka côté mama o akosuka. Histoire eza mulai. Tangu baolo banaye kasola ina nyoka. Ya moni katika liko sola na nyoka te. Akoma mona prophétesse oyo aza faux prophète. Po ya tika liko sola na nyoka te. Mais prophétesse azo ebise ke o solo la kina nyoka. Tolande. Boye bagape. Bokenda okutana na ba nyoka, na ba nguma, na ba squelette, na bibembe. Toyoka asola kina na nyoka. Tolanda. Papa moko azwi prophétie alobi botiki la maman oyo tan nga moko nakopesa message wana na songe nalamuki tango nalamuki bayebisi nga akende nzambe alobi yo moko kozwa yango na songe wana soki ozwi kaka songe wana oye jour wana ezalaki vendredi. Partagez, mettez les cœurs, partagez partout s'il vous plaît, c'est très important. Vraiment, image wana ya Uganda ekota kinga te parce que papa wana ebisinga ke ya bango ezalaka na condition te. Omoni pe ezalaka na baretombe pe te. Les diables c'était menteur. On a bimi kuna na leki marché na sombi biloko na ngana na ye na ndako na lambi tolie tolali komi samedi tolali dimanche pe tokomi na mbeto kaka vraiment nazaka pona zwa ata pour que je puisse avoir sommeil il me faut du temps. Mais dimanche wana tangu kaka na komi na mbeto eza lokola ba betinga fimbo na koti kaka na sali prière na lali Yesu mama kobanda na kotaki ti kokoma lendi naza na image wana naza na songe oyo ndenge tobandaki ndenge nabengaki baningaranga bana baswana na ipsa bango ki naza na mwa mbongo na lingina zwa biloko aboye na lingina banda commerce omoni Seigneur nazwi songe wana nazwi biloko tobande kokende mena tangu toye kokoma na ndaku wana oyo pitimo ya kotaki biso tako tokotaki na banyama ebele nde tokomi na salon wana esika papa wana bande ofanda na moni kaka bute ya malibu wana na boni basigara wana me papa wana aza lokola aza na moto nazolinga natala ye ebe nazomona ye bien te Yesu Kristo donc eza lokola lumière moko efandi wana ezobeta nga na miso tolamuki donc comme lundi parce que nazalaka na habitude na lamuki avant la kende ko préparer bana nga ba kende classe les cœurs partagez s'il vous plaît nayoki mama o amemaki nga na église kuna aye ko frapper na porte damagi nde nalamuki na mbeto aye abisinga oyo baka ke lelo pe tozalaka na prière mais songe wana nazaka kalango nayebi mama awa nayebi nakobosana te lelo pe nakoya partagez la famille na mwana na ngai ya garçon kombo na ye Aaron aza na 8 ans Yesu na bandi kolatisa mwana po akende classe mwana na nga moko abandi kopesa nga prophétie Jésus maman laisse-moi parler maman tu sais que tu as beaucoup de fardeaux il faut que tu ailles à l'église il faut parler avec les serviteurs de Dieu pas cette fois-ci chez les prêtres mwana na nga nde azoyebisanga
pas cette fois-ci chez les prêtres. Toi, tu me dis quoi? Maman, il faut que tu parles avec les hommes de Dieu. Je vois quelque chose qui est à côté de toi qui n'est pas bon. Hey! Bakei na classe na tikala ki na ndako. Na koti na ndako na chambre na isi mobana ngalelo na kokende prière. Moi si ya junior nde mama wana awa wana. Alobi moi si ya junior azo satibizenga po prière moko boye. Mobana ngalobi kende kaka problème ezate. Problème ezate. Eza ekozwa combien d'états na isi de 9h à 12h. Problème ezate. Kende na yo kaka na sukoli. Bolanda mobala azalaka accompagnateur mobala bato akendaka tango tokoti ekomi adoration ekomi tango ya prédication mama lisusu wana abisi pasteur koprêche te nzambe azomonisanga biloko mama asalaki na secret abimisango na ba bandimi nyonso bayoka biloko mama asalaki mama wana ebisinga n'est-ce pas que tu as eu un songe mettez le cœur jusqu'à 50 000 cœurs s'il vous plaît la famille partagez maman telema yaka atelemi na avancé alobi omoni biloko nzambe alingi asalela yo eza batu mosusu batondi ebele awa libanda mais bazwa chance lokola yo te amen nayebisi mama wana pa nini ase omoni nyoka wana ona yo ebisa yo nyoka wana ebisaki yo pe ozana na vi mulai nakosi he ndena mama bosi wana nde nyoka lokola film nayebisi mama wana na comprendre me nakoloba ngo awa kanga polele te vraiment tala tozalaki bato mama wana ayebisinga soki olingi ozala pardonne okoloba omoni lelo nzambe alobi pasteur akoprêche te Tabitha Tanya blessing bonjour bonsoir wana expérience na yo nde kote ya bamama mosusu oyo baza awa amen chance moko tokopesa yo nde na kuna na église allo nazo bando bien mama hey chance moko tokopesa yo okoloba na micro te okoloba na micro te mpo libanda bayoka yo te okay parce que oza na témoignage moko soki otaoki ozwa ngo otia yango na radio ata ndumba akobima bar à se convertir nayebisi mama wana sikoyo tokosa okoloba kaka bayebisi badiacre chaque diacre azala na coin ata mutu moko azwa telefone te mpo enregistre wana nde assurance oyo bapesinga okay balobi loba oza mungongo makasi nayebi na vraiment conscience nanga eyebisinga vraiment oyo eyebisinga wana eza bien okosi te nabandi oloba histoire nyonso ndenge ebandaki ndenge tokomaki na suka mama wana ayebisinga ntango kaka nazolinga nakende gauche azongisinga na raison ntango nazolinga nakende droite azongisinga na donc aza lokola tozalaki kaka na ye donc yo so olingi ata osaute étape ye azongisi yo arapele yo azongisi obosani ndenge bayibaki yo telefone na libongo nazwi deja ima kokoma boye donc mama wana azalaki na sene nyonso donc vision soki eza nzambi soki eza ti lelo na komprenaka te nasilisi ntango nasilisi
mama wana basali ya nzambe baye bantoure nga babandi kosambela ngai. Tango babandi kosambela nga telefone na ngai ezalaki na saki ebandi kosone. Boyoka ebandi kosone. Abongami. Tango telefone na ngai ebandi kosone basilisi. Na tala boy eza numero ya Uganda. Kuna natiaki telefone na numero na telefone ya ngate. Hey! Natala eza numero ya Uganda. Na keiko pa mama wana numero moko Uganda ezo benganga me na kuti nde ba appela en absence. Mama wana azwi telefone nga kaka boy numero ya camarade yanga mwasi oto aza wana bunya abandi obenga. Nzokande batu wana tango babande obenga nga bakosi nga na nani bazwangi nga na telefone te babengi ba camarade nanga wana. Yesu. Tango babengi mama wana azali na telefone ya maboko alobi nanga décrocher. Nazo koka ko décrocher pe alobi mama yo kaka décrocher. Mama décrocher. Allô? Oui dama unafanya nini? Eba Kiswahili? Te, no baga na lingala. Alobi sali nini? Na lobi na dajo iswana. Siko yo zolo na sali nini? Atala telo ko mokote. Nazanga prière. Yo za wapi? Nde na tuni oza wapi? Te magi o revese. Yesu. Revese ndeni. Magi o revese. Ase zela mutu ase ni mawo moko ezo benga yo wana décrocher yango. Ye kaka gati boye nimero wana ebengi. Mama wana azwi telefone nanga. Tango waka azwi telefone wana eza mama wana ya paka. Yende parsec. Allô? En tout cas, nazoyoka Mama générale de parsec. Ya papa ono takira mbongo. Maki. Sasa tena mambo yetu yote unaanda haribu. Mais si, donc, avec Sanga que je viens d'abîmer leur truc. Lokola na zolo bawana epa na bango kuna eza lokola nazo bazo pela na moto. Biloko nazo sala est-ce que nazo eba conséquence te? Alobi mama wana ya prophétesse azui. Abandi ko prier na téléphone, abandi ko prier na téléphone, abandi ko prier na téléphone. Tango azo prier mama okuna azo ganga. Partagez s'il vous plaît, mettez les cœurs, partagez. Kuna bazo linga bakata téléphone na bango kuna implanté. Yesu. Moyen ya kukata ezate mama wana azo prier tango asali kaka amen. Mama kuna alobi bitu unafanya kama ungekuwa na Mungu. Donc alobi biloko oyo sali si tu n'avais pas Dieu eroyo mbele famille na yo ebandi déjà kolela. Yesu Kristu. Kozala na nzambe eza assurance sa vie. Oh Seigneur. Mama prophétesse wana akati kotoyo koloba azokoka koloba te eza lokola komi baba. Yesu. Donc azoloba kaka bandeko film esilite. Est-ce que boyoki onga na yoki awa? Alobi na mwasi alobi soki ozalaki na nzambe te me oyo famille na ezo sala matanga. Na sepela apo na yebi nzambe. Yaya, eza avantage. Soko yebi Yesu te mawana yo. Eza avantage koyeba Jésus Christ de Nazareth. Eza avantage kondima ye loko la sauveur pe mobikisi na yo. Yango nde sungi mama pe sauver. Maman prophétesse a sali ba prière après avoir kobunda. Na maman koko oyo azalaki kuna. Nzoka maman colonel nde maman parsec. Prophétesse a komi baba. Boyoka, hein? Prophétesse a komi baba. Donc combat spirituel existe ezaka réel. Prophétesse a komi baba sur les champs. Hey, Tolanda.
bageste koloba mwezo pima lisusu te bato ya église koto oyo babandi oye na biloko na yo omoni omoni kaka bandimi ndenge basalaka donc église nyonso nga nde nakomi mabema makelele ekoti na église Maman prophétesse akomi baba. Allô? Maman prophétesse akomi baba. Baba ya bien. Azomona, azoyoka, mais pour répondre yo, eza akomi déjà akomi kosala ba geste. Yes. Sur place. Na église de wana. Yesu. Église nyonso bandimi nyo makelele koti bazinga na mama wana na pasteur responsable tokoti na chambre mosusu eza lokola bon et pas la biso ba catholique babenga kango sacristi Chambre haute. bakoti si biso kuna papa pasteur wana bandi ko sambela jupe mai amelisi mama wana tango amelisi mama wana mai apesi nga mai muke wana nga pe na mela nde tango tomeli tozwi pongi ezalaki ata ya mingi te tosalaki lokola ba 10 minutes 15 minutes tango tolamuki nde mama wana abandi koloba ayebisinga okobima awa nzambe oyo linga nasambelaka apardone yo Amen. nga nde alingaki na mama prophétesse wana nde alingaki ali afuta po kase mais lokola esimbi te wana tozalaki na église basi wana ndenge tokendaki tokokuta bango epa na nga tosali église jour wana adoration ezalaki te mpo baprophétie ezalaki te yanga ezalaki lokola donc surprise ya église mobimba tokoti bama wana yebisinga benga mobali na yo ntango bayebisinga benga mobali na nayebisi bango wana te balobi mobali na yo ifo ayoka biloko oyo mobali na yo ayebi yango te donc si on a la maman là ne devrait pas voir ça donc j'allais commencer à perdre mes enfants 50 000 j'aime 50 000 j'aime s'il vous plaît TikTok on avance 50 000 j'aime j'ai commis déjà na 47 000 j'aime merci beaucoup 200 partages s'il vous plaît bana mobimba bana nyonso ifo basambela bango bona zwa telefone oyo kaka demo wana ebande oloba maboko ezosimba te nazwi telefone abengi mobali na nga aye na ndako tokuti ntango wana mobali na nga aye kozwa biso na église tokomi kaka tozalaki nga mama wana na pasteur responsable na mobali na nga donc tozalaki 4 na mutuka mobali na nga aremarke quelque chose qui ne va pas ebisi mais bozoloba te magi oprésente ata bato nga te baza banani ebisi baza basali ya nzambe merci pour la 50 000 j'aime TikTok merci mais pas maintenant il faudrait qu'on arrive à la maison maman wana bandi kombo na nga pasteur tele kombo présentation esili tokomi epa na biso nakuti bamama mwasi ya colonel wana ona bandi oyebisa yo nakuti mama wana ya depo relo na bandi koyebisa azaka na depo rele na epo makambu na bakamarade na nga mibale wana nakuti bango na veranda ekiribi toyo baye na ndako soki oye kolukanga soki olingi olobi kaka okozelanga bakotaka yo na salon te batikaka yo na veranda kaka ntango kaka tokomi epa na nga namoni bamama wana na switoki po nini baye susu po nini batalinga mobali na nga akiti amoni baninga na nga mibale wana dajoise boni bois bien bamama pasteur wana na mama wana bakiti na mutuka tokei nayebisi bango poni mofandi libanda tobande ozela yo
Ok. Bana bazalaki na classe. Mama pasteur wana alobi il faut bana bazala. Parce que mwana nanga oyo ya mibale wa aron wana ayende abando kopesa nga prophétie na ebisi yoke abando ibisa mama il faut que tu vois le serviteur de Dieu, pas cette fois-ci les prêtres. Alobi il faut bana bazala. Mama nga alobi meza nini wa comme théâtre na ke de na classe ya bana na zwa bango babimaka na 13h. Awa comme l'écart babima. Soki okobokozela bango bozela. Totindi mwana musala ke na arena bango bazwi bango esika ba biche tika bango baye na bango tina ndaku. Tokomi balongoli bilamba bon to bande déjà kosolola entre bato mikolo ba mama pasteur na ba mama wana ndenge bayaka ki ba mama o ateka ba bijou wana bon ba ekiri na ngawana ezolinga ba misala nzambe babima boto bana kosolola musala nzambe wana ipsi bon lokola bana basi bazongi baya kaka bapana bango lobi oda te balia teze baya kaka bakokufa te tofandi na salon tango tofandi na salon mama wana ya deporele aboyi kokota na salon nzoka mama wana ya deporele yende asalaki sensibilisation ya baninga na ngai yende coach yende mokolo kopi aboyi kokota na salon mobanga lobi soki aboyi ati afanda kaka mama prophétesse wana lobi soki akoti te 200 partages s'il vous plaît 200 partages wana te namonaki yango lokola théâtre mama wana afandi na kiti tokoti na salon mobanga donc bayebisi nga to épargne nanu bana bayoka biloko wana te tango ekozala ere ya kosambela nde tokobenga bango tokoti partagez mwasi akonele oyo tozalaki na ye kuna ye akanisaki nazalaki nde sensibilisation parce que rendez-vous na nga kuna ifale nasala sensibilisation mpona ya na bato mosusu après réflexion mama wana mwasi akonele damaki osali mosala vraiment mosala ezomonana vraiment etango tokokende ekozala bien ye moko abandi deja kopanza kope nayebisi sensibilisation nini tofanda kaka toyoka oninga Joyce wana ye nde babengaki ye na Uganda o aya esika nazali lokola ye nde asensibilizaki nga ifale kaka aya na bamosusu wana donc ye nde akomema charge oyo ya ngai tokoti na salon mabon tobandi koloba ntango aka mobala nga ayoki yango atali nga aleli azotala nga kaka na miso azolela amoni nga boye azolela amoni aleli ayebisi papa ezanga te bato oyo basensibilizaki nga bango oyo abengi mama wana mobala nga parce que vraiment azalaka mutu ali kukuma azalaka vraiment sévère ayebisi mama wana atikalaki na veranda ayebisi mama yo ye pa na nga oboyi kokota na salon soki olingi okota epa na salon na nga te bima kende parce que kope na bino nayebi boza bato ya bien te biloko oyo bosaleli mwasi na nga nasepe na bino te soki ezalaki kaka biloko ya spiritualité te mbele nakangisi bino bima epa na nga mama wana po abima na kiti azotelema boye alobi azoyoka lokola makolo eza lisusu na force te mama wana ya prophétesse aye akoti ye na veranda wana alobi kaka nga nde napesaki yo ordre ofanda ozwa ata makoki ya kobima te lokolo oza na volonté ya kobima
kokende libanda te kota esika baninga bazali force ezwami mama oyo azalaki libanda oyo adeborele atelemi akoti ye moko na salon na nga tango bandi koloba toloba mobala nga azotala yango lokola filme ye ayebaka te tokendaki matanga kaka matanga ekomi biloko mosusu ekomi tokende boye episi nga maki biloko nayebisaka yo yango oyo lelo kaka soki nga nalingi nakobenga na yo nazobenga bapara na yo baza nga moko nakofutela bango biye baya kozwa yo nazali susu na posa na yo te parce que oza lokola nazosala nyonso mpo na yo me yo ozomona baeffort wana te ozolinga kaka ozwa ya mingi lokola nga naza na makoki ya kopesa yo na mingi wana te vraiment nazobengana bato basali ya nzambe oyo eza objectif na biso te tika kaka toprie bamama wana baboyi koloba mama wana ayebisi bango bomoni nga nabali te nayebi mpe mobali te naza na 47 ta lokolo omoni nga nabotami mosali ya nzambe mpe nakokufa mosali ya nzambe amen condition na nga nzambe apesaki nga soki nalingi nabala me mobali wana azala lokola nani pied d'échauffement na mosala nga te nde nazwaki décision nalobi nakobala lisusu te natikala kaka mosali ya nzambe lokola donc tu es en train de me voir comme une femme mais dis-toi que je ne suis pas une femme j'ai un Dieu qui est en moi amen. Et ce Dieu qui est en moi va faire de vous quelque chose que vous ne vous attendiez pas moninga nanga Joyce wana oh maman eza problème te omoni lokolo oza na église okopesa nga adresse ya église tobanda koya na église alobi awa kaka tosila na awa parce que bino nde boyindir mama ona erreur vraiment bino bozwaki mbongo wana nde boyobake fardo na bino eza ebele koleka ya maki parce que maki azwaki mbongo wana te bapesaki deuxième chance yake akende koreflechir bongo te alobi boye mama wana tobengi bana mama wana na pasteur babandi kosambela mwana na nga oyo abanda koyebisa nga na tongo maman il faudrait que tu ailles voir les hommes de Dieu mwana na nga wana Allô? Oui, yaya. Abandi déjà kopesa prophétie. Nga prophétie na nga na yokaki yango à part l'église. Prophétie mosusu na eko awa na ndaku na nga na munoko wa mwana na ngai. Ce que je te dis, ce n'est pas une histoire, c'est mon histoire à moi que j'ai vécue. Abandi kopesa prophétie wana azoloba biloko mama ebisinga na église kuna mwana nanga azobenga nga mama te azobenga nga na kombo magi esalaki 45 minutes mwana alembi bafandisi ye akontinue kaka kopesa na message magi esala boy bilamba oyo mwana kaka aza kaka na esprit na comment je peux dire aza kaka kuna esika bon aza na nini na Saint-Esprit na biso koto tobengaka yango singa nayebi kini bobengaka yango nini te aza kaka singa akei na garde robe azwi bilamba oyo nalataki tako tokendaki kuna ebaya ya papa wana atie yango wana alobi mama bilamba oyo ntango okosaki yango kaka na chambre demo ezalaki na chambre ya papa ntango bobanda kolala demo moko ebande kosurveye bino Jésus bilamba oyo
bopesa yango basali ya nzambe olata yango lisusu te basali ya nzambe bakokende batia kotia yango na moto mwana wana azwi bilamba apesi bilamba wana na paster azwi bani ya bakamarade na nga wana ayebisi bango Joyce moko azalaki wana na mama moko donc balinga na nga parce que bango nyonso babotaki déjà ayebisi bino boza bakamarade ya magi na miso ya bato bozalaka bakamarade ya bien mais na molimo bozalaka bino te boza na baesprit oyo kontrolaka bino mibale boza na demo bokobala na bino mibale bokozala balesbien mwana ayebisi mama wana mwasi ya colonel oboyi koloba verité mais verité ekomona Yesu mobali na yo bakokanga ye kala mingi te mobali na yo bakokanga ye mpe soki bakangi kaka mobali na yo okosouffrir okozanga ata mutu mo oyo akopesa yo ata 1000 francs awa na bonu okozwa ye te parce que mama wana aza moluba o chance bozwaki nde ezalaki chance bosenga bolimbisi bana nzambe lokole botie orgueil nga nzambe mpe natieli bino orgueil hey alobi akomi epa mama depolele wana mama depolele sor na yo ekoyebani boni ya mobimba bakoloba yo kona kaka na singa aza nango apesi mama prophétesse wana ordre bafungola porte bana basi wana bakengi mwana na musala nzambe porte bana basi wana baboyi kokende tokoloba singa wana elobi ekomi déjà trop tard singa eza saint esprit na monoko mboka na bango singa eza saint esprit na maloba na bino te awa nga moko nzambe na paster en action bokende basi wana bakendaki mama tofandaki na basali ya nzambe basalaki epa na nga 3 jours la prière 3 jours tofandi tozosambela pardon naoki lokola moto azotoki bandeko totika lisusu na The Voice bokoyoka suka ya mama depo arele bokoyoka suka ya mama colonel po bango nyonso suka na bango ya monango na misu tosali 2 heures du temps mais lobi faut tobeta sur histoire mususu bandeko ya somo Brazzaville baokende koteka makunja masasamba na oya awo bolimbisanga mpona terme eza langage facile mama oyo nzambe asungi ye nde tozalaka boye mutu na mutu na grâce na ye mais mutu nyonso tutendaka na grâce peut-être maman oyo azwi grâce et puis nzambe obligé à témoigner yango partout dans le monde akendaki kotémoigner yango na église a témoigner yango partout aye nango lisusu na réseaux sociaux diable aza mokosi ane eloko opesa biso te ane nango te nyonso eza epa nzambe l'or l'argent appartient à lui toyebaka nde kosenga ye te naza obligé ya okata live continuité nango ezali mais en tout cas je suis obligé à kokata live 2 heures du temps nakoki susu te oya kozwa conseil ya malamu ayoka yo mutu olobaka kenga nakenda kaka basala nga te basimba nga ku te nazwa na nga mbongo te basala nga eloko te bapianga mbongo bapesaka kaka bizu basimba nga kaka na libumu babeta nga kaka mbata na liboko tout geste compte na spiritualité monde ya spiritualité eza bizarre monde ya spiritualité ana besoin te ke basala o bacérémonie mpo bayiba oyo eloko moko na vi na o yango moni bafille ebele na sa moyo betoile aura ekenda bachance ekenda sans le savoir kaka ndenge okotisaka mitambe na o na ndako ya mutu ya misala mabe
soyons prudents. Merci beaucoup à vous tous. Tomé ça chaque jour à partir il y a 19h30 si to comme à 20h live. Boko yoka ba témoignage ba histoire ya ba sorte nyonso ba réalité zo lekana na mokili oyo. Tobanga nzambe. Tobanga nzambe. Kala mingi te. Yesu akoya. Mukolo ebani tende bate ya biso na église. Siko soka esiko. Yo muto otalanga mituna ka nengo zawana ke tochena tike nzamba oya sikoyo. Yo moko muto otalanga mitia place oyo okende. Okende enfer, to okende na paradis. Répondre dans les commentaires. Au revoir, portez-vous bien, que le bon Dieu vous bénisse. Au revoir. Partagez cette émission s'il vous plaît la famille. Bon partagez en auto sunga bandeko. Yo mtozi occasion ya otalanga na tunika question moko. Place aux arts. Mi banda déjà komi tuna. Soyi lelo Jésus-Christ azongi na okende wapi. Soki lelo liwe zwinga na okende wapi na salle d'attente ya li felo sheol to na okende na salle d'attente à paradis. Répondre dans les commentaires. Koyoka sonité maman répondre. Donc voilà, merci beaucoup. Je suis vraiment épuisé. Lobby. Live à Makunda. Bye.